Big Fire a changé de nationalité. Big Fire aza congolais. Tant on a zo bunda, nenga na lobby, na zo évolué en Afrique du Sud. Na mi-temps oyo, tant on a zo bunda, na za na Afrique du Sud na mapeka na na sima na ngai. Donc, ce qui n'a bêti et dingwe parce que naza ko représenter club nanga. Naza champion ya SCP. And Big Fire, we have our own contract in place. We have signed it already. It covers both Big Fire, it covers South African Pro Wrestling in the event of any eventualities. But I hope that the same is done from the other side. From Ndingwe's side, he needs to make sure that he covers himself and make sure that if something happens to him, he needs to be covered himself. For any injuries that he might obtain during the fight, that he is also well covered. Gouvernement contre gouvernement. Alors, Yépe Azala bien préparé, Abong Sabavoka Naye, Azala bien couvert. And Team DRC and South African Pro Wrestling will not take responsibility for any injuries or anything happening to Ndingwe whilst he's on visit in South Africa. Je crois Bolandi Yango. Équipe ya Congo, ba Congolais nyonso, boye bakeno, SCPW ekozwa responsabilité mon côté na oyo e go salemela e Ndingwe na batuna ya yana bango awa. Responsabilité ezati. Abukani akufi bino mo ba Congolais bo s'arranger na icône na bino. Bon, on appelle un Congolais, mais bon, s'arranger, vous bénir, so vous boire na Johannesburg Hospital, ba soigner nanou. Après, vous sortez ma kissina la moussaye et talibino. To lobby, n'est-ce que lobby a besoin déjà agreement déjà signé. Lobby motoya wala nangate Big Fire vanda na Benoni, to que n'est pas Big Fire pour abomier dingo, pour bogolela icône na bino, ou soit légende na bino. SAPW is definitely the biggest and the most requested promotion in South Africa. I can tell you as a wrestler that I've been at many promotions and nobody does it as big as SAPW. So what we've done is we've got a whole show we're going to do with the Congolese wrestlers here at Prezzi's in Boksburg. It's going to be the best show that you guys have ever seen. We've got the best wrestlers in South Africa coming here. Myself, Ryan Angel, the fastest, literally the fastest wrestler in South Africa. One of the high flyers here, and I hope you guys are going to enjoy it to see us. Yes, I am for SAPW promotion. Don't underestimate my size. Don't. My name is Magnitude, and I'm coming. I'm going to shake Prezzi's. I'm not going to be scared for no size. No size. Don't worry about that. I'm coming for you. So please come and support us. And I'm not scared. Magnitude stands for earthquake. We're going to shake. You know, it is the Big Fire by the Congo champion. I'm not scared of Big Fire, really. You can bring on whoever you want. I will not be scared. Okay, Chef, thanks. Maître Konga, par rapport à Maître Konga Ninja, Maître Ninja, Taraï Kombo na yo, à la fin de saison pour la Manchester. À mon entraînement, de ça, à critiquer comment ma casse, c'est qu'elle a dit, nous tout bon, tu es la manne comme Azabel local, ninja, secrétaire local. On voit ma cantine, mais ça garde local. La Bible non est pas local. Comment on a fait d'ici né? On est pas qui c'est encore. La qui ne salarié. Ah, on est qu'à se bangaler. Il aime d'avoir complexe à se bangaler. Niveau des arts et des ninja, il y a des choses à faire. Mais sur la Il y a même une
totali maître ninja Sikatenda alobi yazobanga eloko moko te akombo atengelaki ezalaki yo na maître Konga atake te atengelaki kombo na bi wa mwana oza pana atake ninja atake yo mpe maître Kashi oza mpe kacher oza movi na ye te message noko pesa oyo baolakako ndenge ninja ma boyaki wa bon pour la ninja ndenge azala ye toyebi aza garde po awera na paster wana kebelaka azala toujours na nsima na bamamba kati ye aza mwana mamba kati aza mwana aza toujours na nsima wera aza toujours na nsima ya paster wana ndaka na nsima atika wana eza baclimance wana ezala aposo bayeba tyaika mais moto akotyaiki likasa pe te alandaka wera na nsima. Ok, merci beaucoup. Quand on peut y tomber dans la conférence de presse, il y a beaucoup de souka. Par rapport à la réaction à la conférence de presse, l'équipe n'a pas préparation à la combat. On doit préparer ce que, comme ce qu'on a moment, il y a préparation de beaucoup de par rapport à il y a une conférence de presse passé pour moi. Passé par le temps, c'est que les formes dans la préparation de la combat Makassi. Comme on a dit que la fin est dit que tu vas acheter ton ami, c'est que parce que la police, bandi marandi ba pour la poisson pour la déjà ba on mais qui avait embêté yo ah ouais moi qui ça quoi ma voilà c'est ça abunalando disait il y a des sous ça met là bas abunalando parce que le copain de dans lien aussi au bunalando mais il y a pas bandoki on va commencer na poto kuna mais azo pa ça y a jeté mais est-ce que ça va pas mater peut-être du coup maya kolia yo pas dindo ni chokope akena nyonga akokate o simirandeni ya mama nkisi aya mona nkisi kindoke sali yo ye bizu kindoke sali kindoke salama ba mona kindoke salama live ba pratique te yo yebi mtauta musika yebisa yo yebisa yet au kama mama luka role ya nyoka na kachi zani role ya nyoka oyo yo lumuna kaka makambo ala ba problème denga la tunika role zani yo yebi ba kisina ngate kisi ono mona ba kisina ngaya chete sona tiena se afashe mto simba atalati donc ndinga zabla matalati ya ringi autre esprit abunda kaloba ka sala mama mineni de yo mo mona jour ngo o mona te role nyoka ya kisi ya kindoki ya li plan bati na maza matanda na matata ma mata Sikatenda le bibino azo salendo musala okosala bulo na politika kachi so sala c'était sala suite bi vivre la vie kachi donc j'ai makambango bango ba ya to beka bango ni ngol bezati ya merci beaucoup. Bienvenue, surtout la vision à différentes chaînes de télévision. Toza Awa, la conférence de presse où ils ont réuni la quartier sud-africain et la quartier congolais. Déjà, c'est le 30 juin 2019, pardon. Toza a eu 20 autres bien en anglais, où ils ont bunisa la quartier congolais et la quartier sud-africain. Et parmi la quartier congolais, Toza a arrivé à Edingwe Motonangenge, au hasard célèbre au Binostu Boyebi. Yango bomoni to kokaki jamais ko entamé event wana te sans que toy bato ya mabango ba esabiso eloko nini ekoleka edinga koya akobunda na nani organisation eza comment eza production ya nani ya DRC to ya South Africa. Hello everyone. Now just now we'd like to talk more about the event is going to be to the 30 June 2019. Toza na ba quartier, toza na ba quartier
toza na bakatière congolais toza mpe na club SCPW oyo eza représenté na bakatière sud-africain et na bango nde bajournaliste tokotuna bango baquestion baessaye on peut koexpliquer biso comment est-ce que event ekozala produit par Q et quand est-ce que Edimbe sera issu et totiki bino bolanda baintervention ya bajournaliste moko na moko. Pour la makambo oyo on a expliqué, mais avant tout, nous avons se présenté. Nous avons déjà un champion Big Fire, champion tenant du titre. Donc, nous avons un champion du monde poids lourd SCPW. Alors, nous avons présenté parce que nous avons évolué dans le site, dans le club SCPW. Na droite na un coach Guéry Azamondele yaza coach nanga entraîneur nanga awa na félicite après ye nazana Ryan Angel après ye nazana Robin azana masque donc oisa team SCPW équipe ya SCPW oyo bakozala wana mokolo ngai Big Fire na bobunda po bazala wana ba support ngai parce que équipe ekopolate nga naza lokola ambassadeur ya SCPW donc oyo aluki makambo aomona yango nazanga moko te équipe eza na nsima na présente bandeko na ngai na gauche na nga oyo eza dete na nga biceps aza dete na ngai apesa ngai spirituellement, moralement et puis physiquement. Après tous na maître Libacho bakana meli basogana meli donc azawana après ça azana bande ko ebele ba grand maître oyo ba vandiwana donc nako tanga pe bakomona bango nazana maître Tatompoi nazana maître Konga Mobutu dans un maître Rastaman le cercueil, dans un maître Dao, et puis dans un maître Béton, il y a bébé. Je crois pour la présentation, vous voyez Bibi Sosikoyo, donc Big Fire Nazanga Mobote. Alors, et loko oyo ngana yeni place oyo ezayaki et dingwe vitality atali âge na été. Ye alobiki aokufa champion alors lokola ye alingi mokili mobimbe bakaka ye alobiki akobunda na Big Fire nga pe nalobiki no nga naza chef coutumier de Bina Kabamba alors naza prêt donc naza préparé moralement physiquement et puis spirituellement donc naza prêt pour affronter et puis Nazoloba pour la Congo Mobimba Mokili Mobimba le 30 juin, jour il y a indépendance, et ça fin ya carrière, il y a combo ya Edingo parce que ekomi ba Edingo ba mo comme belé. Moi na Edingo ce qui dit Edingo ce qui moi c'est Edingo yepé Edingo alors bango nyonso tout na kokori ko na mutu na yeli bango message na ye nango yango weza tondaise pour nous longola ba kokoriko na mitu ya ba Edingo nyonso bozela bango le 31 le 1er juillet le 2 juillet n'importe quand au bawaya na kim boya na Congo na aéroport ebele pour bokomona siko Edingo papa postolo donc mitu na ye akomi kovu donc c'est ça le grand message oyo nazana ngolelo. Merci. Ma question ezali pour na retourner Big Fire. En tout cas, question na biso liboso. Dernier combat Edingo to monaki abimisaki mutu michopo. Abimisaki mutu michopo. Est-ce que mettre Big Fire yozo banga te ba bimiso michopo sambwa na misu ya ba manager na oyo na bango ya mindele boye so ba bimiso michopo osuka wapi? Question liboso. Merci mingi pour la question na yo. Na bandi
Edingwe tango asengi ngai komba lokola yebeke Big Fire bundaka na bamindele Big Fire bundaka technique lelo nazo yebisa ye pour son information nga naza chef coutumier de Binaka Bamba donc na koli na botami place kindoki ezali makambo na lobaki yango déjà ki nga naza champion makambo esi échanger abosa na kutu omoni nga ndeko bando lobo baluba bakozo pouvoir ti on a mis temps oyo muluba champion du monde Edingwe avant abana makambo na ya michopo wana donc paration d'esprit wa kozwa na makofi oya kozwa azalaka makasi ya kotelema po ba Big Fire bomb na kopesa ye na kopesa ngota 10 fois po eza Big Fire City na kopete 10 fois même mouvement alors to mona place ya kobandela michopo ya za soki na 67 ans soki 70 ans mwana na ye kutu na mona mukie mwana wana za mukie ke jingwa mukie ye kutu donc na ebiti donc c'est ça par rapport à ndongo lobi ozo compter trop na kisi ke na technique donc yoza no rasir na kisi na una technique edinga obeta na yo omoni ngana za champion technique soki na lobi makambo ya kisi yo nde mututu ninga makambo ya kisi alors eloko ngana zo lobeza ki ngana za prêt po bato ebele bazolo Big Fire edinga ole michopo edinga kodongolo misu edinga kosala komelo makila na lobi oui naza préparé et puis nazo zelayi donc oya luki akomona yango kombo na ye esili 2019 le 30 juin kombo ya edinga tukundi yango to ya kundango en Afrique du Sud makamona ye esili. I want to ask you a question, Big Fire. Yeah. Just because Gabin Goy, journaliste sportif. Bonjour Big Fire. Bonjour. Hello voilà. Bonjour à tout le monde. Big Fire na landi ba question wande ko batuni yo. Ngape na moi 2 ou 3 questions moi à poser. Question na ngat bosé d'abord. Big Fire. Est-ce que les lots ont préparé au Bunda combat na Edingwe? Au lobby Edingwe na sengi au combat. Mais sur le parcours il y a Edingwe. Motonangenge. Ba combat oyo Edingwe a Bunda. Na ba 4 minutes na Bunda na bango. Nasi ezana 4 morote na Congo oyo minute de oyo ala Edingwe na bela beta ya zati. Mais les loyo ozako osé. Au Bundana Edingwe le 30 jours à indépendance. Puis au lobby que non, au Kosambu Edingwe, au Kata Esuki, au Enatondés, pour l'action Kata Esuki. Edingwe batte belé, baela et la défi, na libanda balobé belé, mais na ring, Edingwe souk sabam. Edingwe gena poto, on a ambassade biso de Michopo. Sentir na o et le Edingwe lo mokote. Est-ce que misu ya batu ote bazara ote ya mutu zo lobisao? Question na ngali bosam moi. Deuxième question na ngai. Big Fire. Osagi na Kinshasa, j'espère que vous bandit 4 depuis Kinshasa, depuis Congo. Mais tout à l'heure, on trouve que non, vous allez chef coutumier. Vous avez mon bébé chef coutumier. Quand on a pitché le bac, vous avez compté na Kisi na yo, ou bien vraiment vous avez siré yo au lal Edingwe, ou bien vous avez que nous Edingwe, ça colle à communer mon colo 67 ou 70 ans que non, on a bête Edingwe. C'est ça que vous avez compté à moi. Et question dans la souke Zali Boy, Big Fire. Ceux qui ont bêté Edingwe était le 30 juin. Public congolais. Tout ça, non. Merci. Monsieur le journaliste, Gabi. Monsieur Gabi, pour la question, nazo baboye et puis nazo ko marché ba moto. Miswa batu yangonde ikosala kenonga inandima Bundana Edingwe nazolo baboyi et puis na souligner ba parole na yebikie kombo ya Edingwe ici mais Edingwe ye moko nano mona te kombo na yesi ya zolo baki akufa champion alors Edingwe so za na ba pouvoir a mokili oyo ezaka mokili wana onga pe na telema ya mokolo mibali hanga na bota masimwati na bota manefu
Donc eloko ya luki ba oyo basala so bando banga ye ngana banga ka musaka tati so bando banga ye ngana banga yeti. Donc ngai après conférence de presse la semaine prochaine ngape na osana Congo pona banda ka wana na okinde pe na Congo na osimba pe mabele wana edingo simba. Alors ngana edingo na ring pona beaucoup te belé eza bien ti ngai na edingo na ring nde réponse na ngai. Deuxième question na yo nazolo babu ngana ko profiter edingo parce que za mokolo ti soki ya imi yebi gaza mokolo agosenga jeune logo la ngai na makila eza na moto boye agosenga kombati pona no boye te kasi yango mone na yebi seke ke papa na yebi ki okobunda no 2 minutes ti aya déjà na mwana na yi mwana ya lobiti mwana na yi mwana oyo azolo bakeno ye kutoko bona na papa na ngate moni mwana wana façon na kufina ye ona papa na ye ko regretter pona ko sai mwana mambo kacha mwana na kufina ye papa edi mona na bunda na yete edi mo ye ezaka keno na kangie kaka na che camel clutch. Donc eza clair na ngai définition na zala nango na bloquer après na zui tondes na longole comment soutio na réponse que c'est l'embi déjà ya kimukolo na longole mo rapide c'est fini. Donc c'est ça. Troisième. Pour la troisième question na yo soki obunina dingwe abeti yo siko ko lobala biso ni puso promettre batu ko beti dingwe. OK. Troisième question na o otuni soki na bungina edingwe abeti ngai na kolobana batu nini. En tout cas ngana champion edingwa sengi ngai na ndimi défi na ye batu bakanga date ya lelo bakanga le 30 juin soki edingwa abeti ngai le 30 juin nazongeli ba faire bon mona na susu na ringiti. Merci beaucoup. Dans un senti on a pisi bango bango va continuer na vie na bango kachi. Merci. Moto anglais hein. Photo very much. From DRC. Just I need to ask you a question because I don't know if you know the person you want to fight with him. I think he's a big wrestling man. It's not easy. It's not an easy man. I know the many competition he was fighting Europe with the brother Zefi, they know him in the Europe. Edingo was beating people, he was doing the magic, the white people they was run away in the stage. But today you are in South Africa, we are here, we know you guys. Especially I want to ask you, coach. I know the many things you do it by a recreation center. But the Edingo, I remember Zombie was try Edingo, the way Big Fire is doing. Zombie was see what was happening. The house, big house, was to fall on top of him. When he came back in South Africa, the leg was broken. But today, coach, I want to ask you, are you sure you can fight with that man? And then you can prove South Africa because you are a big fighter. Because if they beat you, I think this event is gonna pass by China. If the president Ramaphosa is gonna see this fighting, and Zuma, everyone is gonna see what you can tell us about this event. Because I always to watch you fight with you guys. But that's why it's a big competition. It's like for national team, it's all the world. But that's my question. Really appreciate it. Like everybody know, my name is The Jackal. I'm from South African Pro Wrestling. I'm the coach for South African Pro Wrestling as well. I've got with me Ryan Angel, I've got Magnitude, and I've got Big Fire, the heavyweight champion to my left. Yes, on the 30th of June, South African Pro Wrestling, in collaboration with Team DRC, will be bringing the top wrestling to South Africa. We're going to make sure on the 30th of June, the Independence Day, that we're going to bring top class wrestling that has never been seen on South African and Congolese television to the people. The public will notice the quality of wrestling that we will be bringing to the community. So on that day,
there will be top fighters from South African pro wrestling as well as our Congolese local wrestlers that will be competing. And then not to last but not least, Mr. Ndingwe coming from DRC, who's a legend himself, very popular, well-deserved wrestler, superstar, coming to South Africa to face one of our heavyweight champions, Mr. Big Fire, to face him face-to-face on the day. Coming back to your question, am I confident that Mr. Big Fire is ready to face him? Yes, I am. Fire has taken a couple of years to get to the position that he is now. I'm confident that this wrestler will make us proud on the day. He's learned different South African techniques that he will apply on the day to make sure that he will empower or overpower the wrestler that is facing Mr. Ndingwe. I'm also very well aware of the legacy of Ndingwe. I know the power, I know the fights that he's had previously, his opponent that he faced, and how he defeated them. But for me, as the coach and the promoter of South African Pro Wrestling with my management team, we are fully confident to bring a fight that you will not want to miss on the 30th of June. That is a fight that the community must come and support, witness in South Africa, live in Boksburg, Johannesburg. So we are going to bring it, we're going to show it, and my champion will not disappoint me. What to prove you can be, you and the Big Fire are going to be taking it? The only proof I've got now is to tell the people, buy the tickets, come and watch. So we don't waste our money. You're not going to waste your money. So I think the way I play, Ndingwe can beat you, and then you go to wake up by hospital because of that. It might be the different way around. Somebody else be waking up in hospital, and this time around it will not be South African Pro Wrestling. So that's why I'm saying the way we do wrestling in South Africa is on a different level. We do it hardcore style, we do it physical, we do it mentally. So we are well prepared. We understand, with all due respect to Ndingwe, we are not underestimating his legacy. He is very, very professional. He's a superstar in Congo. We respect him for that. But we are not going to let that put us on the back foot in bringing our champion and the rest of us facing other wrestlers, making the day a very successful event. With some people will go away saying, wow. And that is what's going to happen on the day. We are going to change history on the 30th of June. Thank you. Thank you so much. Thank you. So first question I will have to ask you first. Do you guys have a time to watch Ndingwe's performance? For the good question. I'm fortunate enough. I've started studying a little bit of French myself, and I've got my wrestlers with me that have given me a lot of footage. We've watched the footage, we've analyzed the footage over the past few years, looking at the techniques that Ndingwe and his son is actually using. And we're going to use that to our advantage to make sure that we are going to be victorious on the day. So, yes, we have done our homework. We are not going into the opposition or onto the day just going in blind. We have done our homework. Okay, thank you so much. I wanted first to start with that question. So now my question is like this. All of us, we knew I'm from Congo DRC. I think when we want to talk about the fighter from DRC Congo, the first one is Ndingwe. And I'm not lying to myself. I think everyone knows that. So when you said you had to watch Ndingwe's performance, that's meaning you saw everything. I'm not saying about technically, I'm talking about magic as well. So it's from DRC Congo. I knew the way you guys perform here is different from DRC Congo. That's, I must be honest. Here we are too technical, but there we are what you call Sango Mamuti. You can open here and remove things and eat. It can happen, the way it happened in our country. So that's the way things going. So why, and sometimes Ndingwe, they can call him in America, in Europe. If just to watch a performance, you're like, hey, I'll never watch a fight again. Let it happen. So when you guys had time to watch all those things, and I thought you learn more about this about teams as well. So
your performance with Big Fire. What's the difference between Edingwe and Big Fire, and yourself, the way you watch Edingwe performance and the way you guys works with Big Fire? Thank you very much for asking that very excellent question. The difference between the two, you asked me about the difference. Yeah. So we've watched the videos, we've analyzed the matches. Question, yeah. Yes. What makes us better is he's a Congolese wrestler, first of all. Yeah. He grew up in Congolese, in Congo, Kinshasa. He's got the background, he knows the Congolese magic, he's been part of that. He came to South Africa, and what we've done is we've turned him into an even better wrestler at the end of the day. So he's got a combination of two things, Congolese magic, plus he has the South African technique. That is going to put him over into a different level. And that's why I'm confident. We are not underestimating, and I'm saying it very, very, very carefully. The Congolese magic is powerful. We understand that. But with the South African technique, combined with his Congolese magic, on the same level, it will put us over the edge on the day. Yeah. Thank you very much. Thanks so much. One last question, sorry. Let's not really the question, but just a message I would like you to tell all those people who watch us out there. I know there's Congolese that are out there, they are from UK, London, all of the world, they understood English very well. Maybe some don't even speak French or Lingala because they born there, some they grow up there. So if there's some message you go to tell them as someone who always close to Big Fire, because you're from Congo DRC, we respect that. You can't say every word. Now you represent South Africa, especially you represent the Big Fire. What are you going to tell them? Those who go to watch this on TV, but they will not be here. You know, what are you going to tell them? Especially those who knows Edingwe, the performance of Edingwe, they knows who is Edingwe. Right now they've been scared. Even his family, they are scared. They were like, why you put our father or uncle in danger? So what are you going to tell them, like something will make them to trust and Big Fire, who is right now? Yeah, so what I want to tell the guys out there is, guys, on the day of 30th of June, Boksburg, Johannesburg, Presley's, we are going to show you exactly what we have been working with, what have we trained up. I mean, I'm sitting here with three of my most popular wrestlers. I've got more not here today, and I've got some of my Congolese wrestlers on the other side as well. Guys, South Africa, we do it hardcore style. When we say hardcore, it means we are not playing. We are not there to play wrestling. We are there to compete against the best of the best. So in terms of protecting our Big Fire has been trained. His time is now. He wasn't ready last year, but he's ready this year. And that's why we're giving him the opportunity now to shine and take up that responsibility of representing South African pro wrestling on this level of being the heavyweight champion. So guys, to the people out there, you don't want to miss the 30th of June, Independence Day celebration. If you have the time, make yourself available, buy the tickets, come and watch what we are going to bring, each and every one of us, plus the rest that are coming. It's going to be a day to be remembered. Yeah. Thank you. Yeah, thank you so much. Côté défi à Salakachete. Ayaka même pas qu'on paye ça monte pas bomio. Arrangement ni oyo sali na gouvernement congolais, na gouvernement la biso na oyo Afrique du Sud, n'engue bino ofandi a. Ce qui est arrivé que Edingwe a sali a bomio. Ce qui est arrivé, management et là on agreement ni oni oyo pardon na ko parce que ça défi oyo la c'est pas naï. Ko Edingwe na défi pas Salakachete. Yebaki Afrique du Sud des mboka moko za munene. Ayaka pe na ninga yaka à partir ya Congo toyoka makambo oyo ya sala ndeko na biso katia basenga ga ikomba ye na kin na koisela ka zombi mir zombi ayaka awa na ibite soke zalaka ye to ndeko na biso mususu maintenant ko yoka zombi zaka kide komba babu o balinga babu na idingo ni tesala ke nwa à partir déjà ya kin na Lubumbashi a koisela ka zombi mir parce que yo défi oyo luke pa nae edingo atumbaka ayaka penza pe mabe sikoyo bozana papier oyo entre nini club oyo yo na oyo gouvernement ya biso ya Congo ba signé po soki neti eye problème eye na kati wana ke ndenge ya senyo na ke no mutu na biso ezala teke ba lukele ba problème ba banda so ndenge ni po on limite komba na edingo ye ba pe ba conséquences nango
après na retour na manager na yo o expliquer biso na likambo ndenge ezali. Merci Alain Matondo pour la question. Naza catcheur professionnel, Nazo Bundana SCPW. Déjà, club Nangai est bien protégé. Le club Nangai a un document qu'on a signé dans le club Nangai est indemnity form. Donc, il a un formulaire d'indemnité. En français. C'est-à-dire que ceux qui n'ont boukani, ceux qui n'ont koufi, oignon sekoya, ils ont la loi mon côté où ils ont télémé la moto, où ils ont pendant qu'ils n'ont pas anda SCPW, que nous n'avons pas kanisaye ou bien pas souillé et l'autre mot que ça. Ça, je vous assure. Et puis de deux, nayebi nangayi ki, naza un responsable, naza la famille, naza la moisi, naza la bana. Je ne peux pas mettre ma vie en danger. Oyo nazo sala, ce qui ngana telemi awa, pour na yebi ke jour wana, et ce jour obiso tout ko duma. Pour place wana, la Presley, on dit Presley, je crois pas te belle na ba komi wana te, et ça na box back, Presley, et ça d'abord VIP lounge. Donc jour wana, et ça jour oyo, la bêtise est dit moi ngamoko na zu bouteille ya Rémi Martin na fongoli na bandi komela. Na melaka masangate ça fait déjà 4 mois banana bandi préparatif ya combat oyo na stopper komela masanga. Le jour wana na kosili sa bouteille ya Rémi Martin ngamoko. Donc mutu moko te ngana ko cha vina ngana danger te nono et dit moi ya osala ba vanteta la on biloko la sala wana ya ba vantir ma kofi et dit moi ozua azala mesure à supporter choc. Pour nous repasser choc, on peut na yekutu famille n'a pas regretter mais yo so poli osali bo poani. Donc moi na le papa il fallait que la makambo na mona bunda na jeune. Pour moi na ko déclasser et puis papa yenga zawana na sir a kozo mata la chaise roulante. Donc et comme il peut histoire ya suka aza kovo na mutu bukani ata makolo parce que ba mouvement ngana ko bete on est dit moi ça va vendre on na Congo batika ba vendre ba sala wana ba s'entraîner ngana za awa je suis très formé très bien la technique donc ba mouvement o rezoa ba surpassement o rezoa et dit on a limité dans surpassement azu pena souplex na cheveux yango ce qu'on a big fire bomb na yebi que non so ika telemi na lebi que ça va pas se sentir na kina. Merci beaucoup. Maître Big Fire, est-ce que vous avez dit que Edingwe n'a pas Edingwe n'a pas na média? Mais il y a un mutozolo parce qu'il y a saigné au combat. Maintenant, il y a un mutozolo mais il y a un mutozolo. Il y a un mutozolo banane. Si quoi tant qu'il y a déjà techniquement parlant, que non au bétail. Or Edingwe déjà dans la zone soit déjà un message oyo. A royelo na ninge pas technique. Edingwe oya pena que non. Abandon balamon na kisi. Alors Luka pena siko asili so carrière à c'est parce que toujours c'est la paix message derrière. Oh dit pena que yo siko na niveau ya niveau spirituel. Tant yo so le niveau technique. Oh yepena na sakoli. Alors éviter na niveau technique parce qu'il y a des Afrique ici, ma ni babilo ko no se tout ba tout ezali. Bolia kama bende ne bo sala babilo kamo. Mais ce que so siko ya yembala moko attaquer na kiso ça. Siko na lobby yo kanisi nga na vandi place oyo eke na yebi na ngai dingwiti na yebi ka koya na ya ko bangela bakisi na yebi ka ko bangela bakisi na yebi ka koya akosa mo ba fantir ne ya salawana na yebi et puis na lobi ke na za prêt na yebi ko bien comprendre maman o bien ti na za prêt pour na ko face eding coach na nga to lobake l'année passée na za la ki prêt sikoyo na za prêt pour na ko fesi donc aya na ndenge nyonso moni asa ba ventirte aya na ndenge nyonso o amoni ke no ako ya ko ganya ngai asala o ya kosala na yebike a beta et puis famille dit on a pesa bango de message bango nyonso tout na beta bango moko merci. Maybe out there that this will be the first time ever that South African Pro Wrestling, in collaboration with Team DRC, will be bringing the legend Edingwe to South Africa. He's never been here before.
to wrestle one of our guys, one of the locals of DRC himself. So I think it's a very momentary moment that should not be missed. A moment that is going to be spectacular for the first time ever. So let's do this, let's see how it happens. We've trained hard, we're ready, so let's get the show started. Because Edingwe, he knows very well that Big Fire is ready physically, but he's going to bring the Muti. Maybe he's going to kill me to Big Fire. And then I need me myself now to tell Bateba to go to the media also, just to confirm and then to tell that you are ready about that competition, about that event. That is going to be just not like that. Maybe you don't know the guy. Maybe you're watching him to the TV. But as we know the guy, you see, just in case, because he's a Congolese, we have also to support our nation also. You see, maybe, did you sign any contract, maybe to see if he's still made a Big Fire? Then it's going to be you, because it's going to what guarantee you need to give us as a Congolese about this event if he's still made a Big Fire? If it goes big? Yeah. Because you are the coach who managing Big Fire. Okay. Yes. Okay, so between myself, South African Pro Wrestling, and Big Fire, we have our own contract in place. We have signed it already. It covers both Big Fire, it covers South African Pro Wrestling in the event of any eventualities. But I hope that the same is done from the other side. From Ndingwe's side, he needs to make sure that he covers himself and make sure that if something happens to him, he needs to be covered himself. For any injuries that he might obtain during the fight, that he's also well covered. So from our side, we are covered contractually. So if anything should happen to Big Fire, which will not happen, we are very confident. We have been prepared. So we're ready. Big Fire, do you want to add to that? Yes. I want to add to what Coach just said now. Na oloba na lingala. Auti oloba ki biso na club na biso na SCPW toza na contrat na biso on a auti oloba pe awa keneza indemnity for. Donc toza couvert. Soki likamoyeli biso oyo ekosale mapete toza déjà couvert. Mais yesiko edingo ye ozoya awa aza visiteur, est-ce que soki siko likambo eyeli ye pas kozala couvert? On a sur question on a ndebotu na ye parce que sora zongi na chaise volante na lingité famille na ye ya basakata bakende siko bakomo kende na salongo kuna bakende koluka ngai lupanga ba Big Fire eza wapi bakende ko pieti. Donc awa eza makambo sport avant amata na ring to repese pe document na biso awa o signer ngo eza félicite. So ça l'erreur et kokuma makambo gouvernement contre gouvernement. Alors yepé azala bien préparé abong sa avocat na ye azala pe bien couvert. And Team DRC and South African Pro Wrestling will not take responsibility for any injuries or anything happening to Ndingwe whilst he's on visit in South Africa. Je crois bolandi yango équipe ya Congo ba congolais nyonso boye bakeno SCPW ekozwa responsabilité mokote na oyo ekosalemela edingwe na batu na yo yana bango awa. La responsabilité ezati abukani akushi bino mo ba congolais bo s'arranger na icône na bino. Bon, on appelle un Congolais, mais bon, s'arranger, bon, bendier, so bon, boire na Johannesburg Hospital, kuna, ba soigner nanou. Après, on sort ma kisina la moussaye et talibino. To lobby, n'enga to lobby ka boza déjà agreement déjà signé. Lobby motoya wala nangate Big Fire vanda na Benoni, to ke ne pas Big Fire po abomi edingo. Po bogolela icône na bino. Ou soit légende na bino. Merci. On a des questions pour notre maître Big Fire. Lelo edingo ya lobi abundaka lisusu te akoma kofula bato mpo na yo azomona eloko abunda te aza kofula nde yo mwana na ye alobi boye na Afrique du Sud aza komona catcheur moko te alobi bosala misala bino ya sécurité botika catch defi wana oyo tie ceinture mpo na edingwe
ozomona te bolimi tie na risque ke ceinture wana ekeli bela. Merci Erzumbayo pour la question nayo. Na bien, ma fulama déjà. So dingo calculer que non aya bunana nga pa fulanga mikosi. Na fulama déjà. Big fa fulama. Big fa ibani Afrique du Sud modimba. Big fa ibani Congo modimba. Big fa fulama. Maître baza awa ayebi ki nga na fulama. Yebutu soka na bula ke zo fulanga avant de na Congo. Parce que azo ne obetama azo kozala ridiculiser pour nazo ridiculiser ba mémoire na ye nyonso o maramuto asala na vie na ye na chango na si. Donc c'est ça. Et puis makambo oyo mwana na yazo loba wana Dieu edingo azo loba ke na Afrique du Sud azo mwana kacherte na oyebi c'est d'abord quand en Afrique du Sud le kacha ya Europe. Ami ko sapeti Europe eza États-Unis. Na mokili toyebi États-Unis za liboso na makambo kaki et après les Afrique du Sud. Donc au moins ba Europe wana batika basala ba biloko na basala ka wana na ndenga ya bango ya Europe aux Afrique du Sud aux Afrique. Donc ami ko sa kututé au moins die azalaki en Afrique du Sud akimani yeso razaka ka mo bali mwana idingo akimani akima parce que mwana ki moto zo pela awa. Donc à cause de tout terreau sur national biso tout ça awa to vanisa da ba masulo azo awa betami lobi na mo azu soki Air France soki bon wala so so bien soki Sabena soki nini bon wala ta soki ya bilo wana soki ba Ethiopian azwa akepa na bango kuna toka okende kuna handicapé na yebi bo ya na poto za pe moi évoluer tam so na moi ba avocat na moi ba assurance na ye allez et quoi assurer yi o moni di mo na pesa ce message bongisa kokoriko na yo wana po eza mokolo suka po ngai eloko na loba yango so na longoli yango eki ozongisi yango ofuta ngai $50,000. Donc so na longoli yango yo fo zongisa yango na ring bokolo kobeta ngande ozongisa kokoriko na ona moto. Merci beaucoup. Muzolo Congo Kinshasa. Beaucoup plus, on a la question nous a beaucoup plus côté l'organisation et un combat parce que tout le monde nous a la ceinture. D'abord, on expliquer biso bato to type titre où tout le monde nous a la titre nene on a combat où nous a préparé na edingo to edingo déjà dans la ceinture belé champion belé mais on expliquer biso na no ceinture et de du côté organisation comment c'est réparti le combat ça la combat moko ya yona edingo où vous appelez le combat mosusu oyo et ko betama les jours ya indépendance wana et deuxièmement vous voyez pourquoi choix ya Afrique du Sud qu'on a combat oyo zomo na za combat du siècle qu'on a aussi sa carrière ya edingo ndingo lobi que azotika catch yom to aussi ça et puis combat ozaka à le simple ou et vous allez aller retour au cas où ba betio ou au beti edingo pour le basikoyo terrain d'attente entre nous ba libon de champion ils a aller simple ou ils appellent aller-retour. Merci. Pour la question, c'est vraiment ma question trop pertinente. D'abord, on a expliqué le titre Nanga, Bozo Talayango, et ça SCPW Heavyweight Champion. Donc, Naza champion poids lourd, il y a catch, il y a SCPW. Donc, les titres en Afrique du Sud, donc, na beti ba poids lourd nyonso, ngane motu naza siko na ceinture ya poids lourd. Wana za question na yo, je peux na répondre à yango. Et puis deuxième question na yo, eza concernant l'organisation ce qui va combat et vous allez ya ngai té. Combat jour wana eza jour à fête, jour à indépendance. Organisation programme eza pena munene. Ba combat je crois ce qui ekozala muki ekozala 8 combats. Ekozala 8 combats ba grand maître baza awa. Ba robunda pe ba combat jour wana ba mindele pe baza ebele ba robunda pe jour wana donc tozana 8 match jour wana. Et puis ezaka ka ba combattre lokola eza fête et puis to bengisa batu nyonso ba ndeko na biso nyonso ba congolais baza na Afrique du Sud. Partout, Pretoria, Cape Town, Durban, partout où nous sommes allés, Port Elizabeth, Pumalanga,
ba Eastern Cape partout jour wana bo manquer yango te fête yango ya indépendance eza awa bo sepela eza kaka sport kachite ba musicien na biso local ou baza awa ba ozala invité ba émission na biso ba star a minene pe o baza na Congo baza invité donc et vous la journée ya ke toza kolia toza komela toza kobunda toza kosepela donc eza pena programme et vous la pena moulai donc on est pour la deuxième question na yo et puis question na ya suka eza ke no na mitan oyo ngai ba contacter ngai na team DRC et puis le grand mécène, les grands patrons, les formateurs de boss Eric Dienga abi akocha ba paquet na ye pour événement na raté. Nga za na problème te. Na yebi na nga na ko beta na nga edimwe na komba ale. Lokola bolingi bocha mo aller retour makasi na bino. Pona yebi ça la bino passe. Ça la ba famille edimwe passe. Ate ba profitaki parce que ring wana edimwe yebi ngo bien te. Va profiter parce que place on a c'est peut-être Big Fire a déjà Chagi déjà va Minagi déjà terrain to linka ka combat moza na stade de Martyrs. Merci. Allez ngoyo soki bolobi que non to buni le 30 les 10 to ya ko bunda na Congo ba patron bazali team DRC ezali bocha ba paquet Angers Big Fire aza na mukanda ya ko voyager so ko bina butu akendo bundara edingo na cherche ba kina na butu donc ba mettre baza awa bazala mikanda ki so ba lobi keno allez tokende ba mindela bazali so ba lobi na biki ambassade na biso eza sima na biso so ki ba koti passeport lelo lobi ba oza ba visa to kitina kin to nyamuni susu edingo na kati stade de Martyrs ba to na moto ezaki ba ventir la fille d'ici l'été ba to ba makasi ya solo parce que na wa MC bino pour na ngai projet na ngeza to komisa catch style congolais wana e comme na level moko e comme à niveau moko so façon ba komona to beti edingo na mona na yi na ba catcher o ba ko oser ke ba ya obunda awa Nasir ministre ya sport aloba keno te Big Fire to lingi sikoyo makamutu ezonga ndenge ezalaki orange catch na Congo Big Fire yo commence au coach kotoyo chaque mercredi otiki ba faire na yo oyena kin oyo pe s'entraînement alors ngai na ba équipe na nga awa to kabola siko coach yo ke ne pe s'entraînement mercredi oyo allez mettre les bacho ke ne pe s'entraîner parce que façon to ko betela bango na ebike et au CPD ça Congo mobimba merci. Moi c'est Jenny la charmante Congo South Africa News et la RTGA. Question à mise à deux questions. Maître Big Fire, vous avez pour représenter DRC de South Africa. Parce que Yvette Baïsisho et je venu DRC na South Africa. Si vous avez un manager, un coach, vous représenter la République démocratique du Congo, toujours représenter l'Afrique du Sud. On a une question à la question à Nibali. Pourquoi aujourd'hui défi na yoza na edimi? Parce que awa ben Afrique du Sud na bakatia peut-être même l'état banté. Mais pourquoi au Kimba la moko straight na edimi? Est-ce que faut la edimi ba bunda na yo? Puis na bakatia mususu o ba ko bunda na edimi bazati. Wana suki na yo après na ya na ba linga. RTGA a s'appelle dans la question là. Nazolo ba boye. Big Fire a changé de nationalité. Big Fire aza congolais. Tant on a zo bunda, nenga na lobby, na zo évolué en Afrique du Sud. Na mitan oyo, tant on a zo bunda, na na Afrique du Sud na mapeka na sima na ngai. Donc ce qui n'a beti edingwe parce que naza ko représenter club nanga. Naza champion ya SCPW. Naza champion ya suki elongoni ya Komoti na mita. Mais quand on est dans le lobby, tant que ministre sport ofan Nathalie Moussala, Nathalie Boulou, et moi on l'a battu.
tolingi sikoyo tomema situation na Congo kana na lobi na Congolais anytime naza na ngai ya kofungwama. Pourquoi seulement Edingwe? D'abord na lobi ke ngai ne mutu na bandi Edingwe tumbate Edingwe atindeli nga message ki aza na posa aya na Afrique du Sud aya okundana nga pe na ndimi. Et puis soko lobi ke en Afrique du Sud bakachera mususu ya obundana bango peut-être bansusu na beta bango te na waye bisao keno naza champion en Afrique du Sud et puis porte ezalaka ya kofungoma club na nga eza awa na pekisa mutu te naza champion na olo bango susu naza champion Big Fire moto monene naza awa anytime anyway soki moto olobi keno Big Fire na bunda nao na obunda mais ayebake Big Fire abundaka mpona mbongo baluki ba sponsor ba organisateur bache ba paquet na se Big Fire adimisi bibundeli et puis abundi ndeso bokoyebake no Big Fire akobeta bango nyonso. Merci. Exhibition ozana na DT DT biceps yende mtaro pour assurer technique à ma quartier. Alors si vous permettez moi la retourner une question DT biceps sur le plan technique ba précaution nini oyo bino ba quartier ya Afrique du Sud et parce que ils appellent event ya munene s'il faut qu'on se dise la vérité et oui qu'on a peut-être première fois pour na awa na Afrique du Sud ba quartier baloma ça ba ya rokunda awa grâce à yemoko balobi les formateurs Eric Djenga mokonja mwana mokie King Salomon DT biceps c'est répondre à biso sur le plan technique par précaution ni oyo équipe na union surtout ya bakatia ya DRC oyo aussi déjà. Bon, en tout cas merci beaucoup pour la parole Mama Jimmy. Biso toza na Afrique du Sud ndenge bouti boloba ke mettre bien na poto lobi ke bakatia na Afrique du Sud batika kati tout ça la sécurité oui pour aux ala ba chômeur de poto se retrouver ba mandat peut-être. Tant que toujours le bas sur le travail, Big Fire a utilisé sa position na awa, mais sur le plan technique, il y a peut-être un gars qui a ma directeur technique, j'ai beaucoup d'espoir. Big Fire a victorieux devant champion Edingwe, ce qui n'a trop sur la technique. Ce qui est na mambo mulili Big Fire et Banjela dans le tambour. Parce que la Banjela mulili Bakawana na bien. Na voye koluka ozala le devant na mambo mulili te pa ya biwana Big Fire ayebi ba place na yo ya na okende okota. Assurance na ngai ke mutu ya Edingwe okuya na côté technique. Qui s'assoit la bango bango en Europe. Ba voye ko beta Big Fire peut-être na côté fétiche. On a parlé sur ngai état de directeur technique. On va vous préparer pour la athlète on a na Big Fire déjà champion. Titre na ezali, j'espère que vous allez sentir na ezawana. Pour la côté technique, on a trop sire. Awa bien au Kouya, conditions physiques ça compte. Qui s'assoit Dieu. Le travail côté technique, à Rubunda la Payate. Donc on est awa à côté sur Pétiche. Sur Pétiche, peut-être un gars étant directeur technique, d'abord on a moins de fête. Mais le travail à catch technique, qui s'assoit à la côté conditions physiques. Il y a une préparation à clé, tu as préparé combat et ça la maca. Big Fire a complet dans mon moment. Donc, tout ça dans la communauté congolaise, vous avez la complexité. Et Dingwe, tout ça, les Congolais, surtout, à la paix spirituelle. Tata, Bakati, même à la pour la personne à catch, je vais mettre à la raté. Je vais sentir à la raté, Kati, à la raté, Kati, à la raté. Donc, on est dans la Big Fire, il y a Bolo Baté, Big Fire, il y a Meka. Azokende kokunda parce que soki alega âge et dingo ba âge na ba tikala suti kwa tikakati tiago la champion donc abunda kala katier nyos awe boya la mboko bomoni ba matisi na n'importe quel katier ata bino bo minimiza gao il kolo aringa la katier a mukete et dingo la katier a munene ta la katier a mukete nous aussi ndenge to bandi awa katier a mukaza wa te katier a munene za wa te malamu la biso mama maître ezalaka te oye ala na niveau boye moya simba na oyo desate biso ba catch makambwa ezalaka te
En tout cas, mingi on le besoin toujours la confiance et la technique. Pour la côté, on a déjà ma perdant. Merci. Maître Biceps, on a tout la réponse. Serre na biso training à autour na yo. Au lobby, on a trop si na technique il y a Maître Big Fire. Mais sur le côté Moussous, il y a Moulili, il y a du Gorbet. Mais na côté technique, il y a aux assises. Là, si ils en ont. Alors, là, il y a le Maître Biceps. Est-ce que Maître Big Fire a la santé, na craqué dans l'entraînement? Vous allez tout à l'heure présenter que non, yo détenaï. Dété, moi, la bengi, on a parlé, yo vendre comme dété. Pourquoi il dit que nous comme dété, à éviter. On a question à poser Maître Biceps. Ce que la question que je poser, on a vendre, à mettre sur vendre. Na moins de qu'on a besoin de se na nyoka, et na nyoka. Donc on a. À ce temps-là, il dit que nous avons combattu abondé belé, nous avons quartier au bout de la qui s'est ma casse. Tel que va bosser le premier, basé fi babotanda. Tout à l'heure, est-ce que vous avez dit que nous avons ça et dingwe na kati ya ring to eza nonga fantaisie pa mboyo sala ka bangisa batuka ba mona ka no ba filmer ba mona ka nyoka no dingwa banga nyoka est-ce que vous avez dingwa ali mettre kuto déterminer moi lobi que no wana zali mutamuli ali papa ya ba quartier nyos donc nyoka no ebo bangisa dingwe ebo bangisa biso toza ko filmer bu ndengeni question nga wana question nga suka ali boye na tuna Maître, pardon, comme Maître Nangana Tunayo. Est-ce que les loyaux, Maître Big Fire, a un défi et dingue, Motonangé. Azoro belé, à l'obé belé, à vous aller dingue, boy, à vous bétailler, à vous bommailler, boy. Makambo, oh, Maître Big Fire, est-ce que vous avez signé que Maître Big Fire? Agola c'est dingue mais mais dingue ba kufia mais qui atike dingue mais na ring question là Maître Biceps pense que yo répondre après tout na ndeko msusu bon ngai na voye ko répondre au boy même point à Maître Big Fire na oti ko loba ateke na la trop sûr que dingue va gagner côté petit j'ai bien parlé na la trop sûr côté technique victoire ezali mais côté ya makambo mulili mutamutu wala na yebi bien na lobité que le rôle na yebi bien pour gagner Fire pour ngai Biceps na yebi Big Fire toujours travailler sur le plan technique tant toujours sur sa préparation na tangonga mulili banzela na yo yazo kende kokota na yebi yango te na voye ko pesa de pets que pour bien tout monde na ba conseil premier ba botamber kile ba leka kili kasi na bepoka ngo pe wana te parce que lelo batu wana baza pe lisusu te batu wana baza lisusu te lelo pe to komi na nouvelle génération voire même biso ba tete Biceps so bana o bango ba edingwe basali mais lelo ba Big Fire pe bango ba yi donc tout va changer combo ya club na yemoko combo ya fédération na yemoko tout va changer donc tout va changer wana kili kolo ya etanda tout va changer donc combat ya na Big Fire la surprise merci. Bon, pour répondre à la question, il y a le besoin de dire comme un souka. Ani bien que moi à comme dans la souka. Nandenge à comme dans souka. Moi mon qui a joué sentir sans combat après ce mois aider. Fallait je sentir la chango tout est là. Mais na kobanga azo pesa mo mwana kacha na royaume te. Et du mwana zana yebi. Ouais na awa azo ko tika nyoso. Akotika nyoso ko soka maboko pamba. Big Fire a betaille. Ati balobi moi qui avec la bakolo bina ezali balango bate ti Maître Big Fire asinya bunda na ndingo ya peli balango bate même si pas dans le quoi du tout il pitia naso na mi ngoro bate ringe sala kama mabutu yesu na mulili ye pas dans mulili na sala kama ya teke ni na singi ba nyoko na singi jouer na singi nyoka za demo ya ni balango bate. D'accord, sorry. Question de ma souke. Vous répondez maintenant à la question de Moutuna en Haïti. Au lobby, Nyoka est à jouer. Nyoka est à jouer, bien sûr. Il y a un tourné pour la vie, c'est Nyoka on a. Oui, non, on peut pas ça. Et dingwe, pour pas ça, biso bateau, tu es presse. C'est ça.
Et puis, maître, pardon, on a une question. Ils ont dit ceinture, oh, il y a bazo, ouais, il y a tout, oh, il y a dit. Il faut préciser. Il dit, bazo, il y a, pour abonder la ceinture, oh, pour abonder Big Fire. À récupérer ceinture à Kenango. Il y a un temps la ceinture. Il y a un genre pour mettre Big Fire, pas qu'il y ait la ceinture. Il faut préciser, mais on va dire bon, na lobi te ke dingwa zona ceinture pa chango ababu na fire te. Na lobi bo mona ki dingwa zaki ceinture. Apesi mwana ye. Pale azwa ceinture wana chango anje, to bunda to la ceinture o ya salamo. Mais abanga ko cha combattre ko organiser combat to la ceinture wana azwa pesa mwana na ndenge na ya ona lobi ke catch eza ko yo mte ndenge zo mimela. C'est-à-dire soka ye na mwasi na ye na ceinture na ye. C'est pas ndimbe ko zo ceinture wana chango anje ndenge fire che ye. Akotika nyoso tu tout à petit rendez-vous déjà le 30 juin. Là, nous disons comme ça un grand merci à formateur des boss, le King Eric Djenga, le roi Salomon. Donc, tous sont habillés dans le tous sont rendez-vous le 30 juin. Big Fire, je pense que dernièrement, on a lancé un message dans yo et pas à surtout au bord de la conférence de presse. Vous avez assuré et ba manager na bino ko ba on peut ba kokuna baza ko assurer bateau ba koya event wana. En tout cas ndenge alobaki liboso eza le 30 juin eza journée d'indépendance eza journée ya congolais nyonso journée wana ba ndeko na ngai ba maître na ngai ba manager na nga baza na biso ba congolais to célébrer ensemble journée ya indépendance eloko na koyebisa ba congolais nyonso bisika bozali bokozala déçu te eza event ba grand patron boss de boss les formateurs des boss les kings des kings le roi Salomon a été paquet en jeu pour journée wana ezala agréable bino bo support biso bandeko na bino jour wana pour nous somba kaka ticket oyo kozala moins cher makasi je crois ils ba 80 rand 100 rand to sombi ticket to yé pour na ko sepela nde na lobi ki jour wana naza kuya pour na ko sepelisa mokili wana en tout cas franchement soki bino boyeti ngana wa matana edimwe na ringi te donc mbongo ya riki bienga ya billet edimwa ya boye makambo surtout et que ofele donc bino ne fo boya jour wana boye bovandi pona sepelisa bino na beteli bino mutu oya kangama na titre ba anena komisa ngo royaume et comme makambo na ye ya mwana na ye na betiye to sepeli biso bakonde to yeba ko na biso bango ba paya bango soki aza maladi to meme na hôpital o aza bien to meme na hôtel biso to bando pesa na bakote to bandi deya ko duma bino mo boyebi to se retrouver ba o ba koya na bobos to ke na bobos ba o ba koya na sankai to ke na sankai ba go ba ya mokili donc to zala ko duma na ko duma. Well, guys, just from my side and from Ryan Angel. Hi guys, Ryan Angel here from SAPW. I know there's a bit of a language barrier. I'd like to tell you guys one thing. We don't talk the same language as everybody. We talk one language that everybody understands, and that's pain. So as you can see, the one with the most bruises loses. Negative, anything from your side? I just want to say thank you guys for the opportunity that we have. That we're going to have the 30th of June at Presley's. It's going to be a show not to miss. So you're all welcome, and thank you very much for the opportunity. We appreciate it. Yeah, so Team DRC, South African Pro Wrestling, is going to bring you the best of the best. South African Pro Wrestling is the leading wrestling promotion. Not for nothing. It's because we do what we do. We bring the best wrestling ever. So get your tickets, come and support. You are not going to get something not worth it. Thank you. Thank you.
ezalaka place ya moto bien réalité mboka mopaye ebi moto aza kuna nga naza awa balobi maison chango TV live nayebi te mais TV live eza makambo live réalité ya mboka mopaye nga nayebi yango naza na mboka oyo olingi image na yo publicité na yo balobela yango batia yo ka pansango na yo panzana maison chango je suis briefé la merveille mais soki na baluki moke na komi elinda Kardashian